beta banze mona sika na beti nzembo wana oyo wana paradoxe papa yo kiango papa teleni abi depuis le orchestre comme on a mon nouvelle écrite akepe ba journaliste le roi bayaki ba chaîne landaki moi mingi asali pe ba interview na ye a lobi ke non orchestre depuis le comme on a mon nouvelle écrite à Ramazani Christian Nzenze Bendo et puis Pompon Miyake. Balongwa donc ngape bayaki basola nangai ngana tali ngana bino ngana na ko longwa ndengo na te pongana longwa awa loba papa mbaye moko ayebi singana longwa bia bengani nga po ye moko mutu azwaki ngai a l'orchestre baninga balongwe esala ke tozonga kin tozonga kin na avion tomataki bango bafandi mupanzi biso tofandi mupanzi donc tokabwani tozongi awa na kin esali ke bango baye kosala nouvelle écriture de l'an 2000 nouvelle écriture de l'an 2000 o bango basalaki balobi ke bango komba nouvelle écriture eza ya bango esali ngaka randenge zaki tofandi to répéter te po esali pe orchestre bien te po papa mba sepela kite papa mba na kanda na chopi alobi na ke na ngai na zongi na ngaboza pe na mayele te nga na zongi na ngana ke bo débrouiller lokole beti na mboka chanda sike botami makulaka Diagolo la nous est ma cambo, Diagolo la nous est ma cambo, Diagolo la nous est ma cambo. America boyokae, Europa pe boyokae, Azikuna boyokae, Africa boyokae, Diagolo la nous est ma cambo. Abonnez-vous massivement, Diagolo la nous est ma cambo, Diagolo la nous est minaki. Mbote na balandi ya Diego Lola News. Bonjour, bonsoir, ici Kezwa Mibino. Lelo tozai susu awa na Diego Lola News, n'émission na biso ya ngunda na numéro ya sika. Na numéro ya sika nde bolingaka to ya melabino bato bino bolukaka. Bato bino bolingaka yango lelo to ye na numéro ya sika. Ya émission na biso ngunda. Pona banda émission oyo na kosenga liboso bolimbisi mingi na balandi nyonso ya Diego Lola News na sengi bino bolimbisi pona teni na ngai ona lataki lobi na robe na lataki na moni etuti si penza bato be libaku me ezaki intention na ngai ya kututia bino libaku te yango na sengi bino bolimbisi penza mbala ya sima ekozonga lisusu ata mukete lelo toza awa na konti émission ya biso ngunda to yambeli bino Papa Tosha Fulakanda. Ta ona ba Tosha Fulakanda bino nyoso boyebie malam malam ye penza azaiki kosa musa pene pene ya fe papa Wemba akenda pena tika biso lelo tokobeta na ma solo ya nouvelle écriture na ma solo ya nouvelle écrita parce que ba tebele ba yeba kate kosa différence wana ya nouvelle écriture na nouvelle écrita lelo tokomekana ko yeba pour la nini nouvelle écriture pour la nini nouvelle écrite nyon so wana ezaki différence wana ezaki pour la nini yango na ko ume ya te kola kisabino invité yanga ya lelo poto banda penza émission ya biso na ndenge elongo bani papa Tosha mbote na yo mbote mama na sepeli koyamba yo lelo awa na chaîne ya biso ya Diego Lola News to sepeli pe koyamba yo to ebete masona ya biso ekoleka malamu mingi na yango ne apoto banda na ngo se présenter pe na bande ko batali o bakozwa libaku ya komona yo na émission epso mukola lelo se présenter ye pso bango ali nani pe musani ni yo sala ka bongo pembeni ya fe papa Wemba ngai merci mama na question ngai kombo na ngai za Tosha Fulakanda me kombo na ngai non na ndenge biso ba bantu kombo na ngai eza Fulakanda Masamu na Tosha donc Dieu merci na ba mama papa ndenge ba botanga na ndenge na kikongo baloba ba matondo kwa Nzambi donc comme langue za Tosha Fulakanda nga za bassiste
bassiste na na zala pene pene ya papa wemba petisiko na zaka kana vivre la musique na za bassiste et puis chef d'orchestre ya vivre la musique. Merci mingi na yo papa Tosha, merci mingi na kotel sa bande ko batali te ozali bassiste pena kuna siko lelo to ko beta mingi ma solo na yo tango yo intégré groupe nouvelle écriture to ko luka ko yeba siko yo mutuna nga liboso ezali ezalaki ndenge nini po yo okota kuna na nouvelle écriture. Ah ezali mko mususu nga na fandi wana na beta ka deja na na beta ka nga musique po na zalaka avant na ngadia di angadios na zakana ngadia di angadios na bana obeta na ngadia di angadios et komi to su contrat ya poto na na ngadia dia bango ba kei biso to tikali biso to tikali donc to tikala ki na ndenge za ki ya pasi po za ki to tikali ba tikali biso na beach ngobila na beach ngobila poto katsa braza poto kende kozwa vol za ki kuna bon gana tikali et puis to sangana ki na ba ami na ngai Al Pacino Ogi Lianza lelo za na zaiko baninge bele to sangana to sali orchestre na biso to koti pe studio to sali nini album wana sikoyo ezwaki ekabola ki biso po producteur l'air to sali banze bo producteur alingaki to tia kaka bazongisa elongi yanga dia dia na affiche esalaki ke to mona kiango ezaki ide moko penza ya bien mingi te ya mwana to kabwana ki nga na fani na ndaku na komo travailler na papa Simba. Papa Simba kwa zaka saxophoniste ya Manu Dibango pe guitariste na ye. To bandi ko travailler papa na Lubelu Pepe na Emile Ntimba. To bandi o travailler na Oshwe. Moko msusu na moni noko na nga mavuzi. Clément le lois a été pe à son âme. Noko na nga a ebisi ngai orchestre moko papa mbazo sala orchestre moko ba jeune kuna basi ba bandi orchestre ba jeune nga na lingaki yo okende kuna okebeta kuna ah bon nga na zaki pena lokola biso na Kasavubu to mona ka orchestre oyo ya biso ezaki zaiko pour le roi zaiko oleka na kimponzo mona zaiko beta kawana donc nga makanti na nga na bana mona komsusu na beta na zaiko mena zaki fan ya papa wemba po noko na nga na zaki proche ya colonel Jagger azaki pe proche ya papa wemba donc na ndaku musique ya papa wemba bana ko beta mingi na yo tala mukomsusu na fandi na ndaku na moni babi colonel Jagger atindi babe na ngai ba ko swanga na kende na na matonge na yenda matonge na matonge ti tokutena colonel Jagger abisi ngai papa wemba za posa sola na yo to yeti na Oshwe a l'époque na Oshwe ezaki ba telephone bo ezaki na mte ezaki ba telephone ya ba telecel oyo ya minene na cabine ba bengi pe papa wemba na soli na papa wemba donc mukolo wana na vie na nga na ba okondi mateta la papa wemba ngai jeune na zaki na sola na papa wemba donc ezaki plaisir ya kosakana te na vie na nga abisinga no okende repetition na mona kao na ba video ya ngadia dia okende repetition na ke repetition na mikole landaki na kutani na vie na ngai Pinos wazaki basiste na kutena ya na ngai Gotye Mukoka o le za susute ye pasaki basiste na kutani na camarade na nga Ramazan po Ramazan azaki ami na nga depuis kala na kutena baninga mususu lokola ezaki de basiste bazaki de basiste nga na ye na bandi mukie sima na kimi na nga lisusu na koma kike na zoyate et puis baké ça la disque baké il y a des nabraza baké ça la disque et singi que disque ango fallait qui basse moko ya ba jeune et beta
na lobi te ke baya wana babanda ko beta mabe mais bazaki une expérience pour nga n'apprenais pas na bango mais esengi jeune moko fala ki abeta yango na bazongela ki susunga baye ko tanga pa papa Simbar toujours travailler papa Simbar a bisinga soki oké ko beta na wemba te ko ya ka susuate parlande na ndimi penza na ro ozonga na zonga susu na viva la musique. OK. Sikoyo motuna moko elinga papa Tosha. Na moment nini papa mbazwe ki kanisi ya kosala nouvelle écriture. Ezaki bato bakendaki, ezaki recrutement ya sika to likanisi na po kalezaka banda obenga kaka viva viva. Na lingi quand même hotel sa balandia biso appellation wana ya nouvelle écriture to nouvelle écrite et na moment nini na kati orchestre ya papa oyo. Bon, mama pensa omoni nga lokola na yaki na oyeba pensa mingi pensa te na oyeba pensa mingi te mais ezaki nango kaka viva la musika mais na ekomeli ya sika ekomeli ya sika donc ba jeune mususu oyo ba yesiko donc ba na mpepa sika na mpepa sika. OK, donc ezaki ndengo wana donc ekomeli ya sika. Donc le col anga na yaki vers 96 donc 96 vers ba katikati to kefa donc idée na ye na oazwa ki po asala mo donc na ye bakite. OK, merci beaucoup papa Tosha, merci na balandia biso ya Diego Lola News tozo ko bakaka na masolo na biso ya il y a une nouvelle écriture. Tant que ce yo koti bobandi ko sa musala album nini ya liboso oyo beta kakuna na nouvelle écriture. Ngai album ya liboso na beti yango na mboka poto na Paris. Na beti album ya liboso zaki L apostrophe. L apostrophe album wana nga na beti na betali banzembo ebele penza ebele po na participer ki pe na na quelques bas arrangements où ndenge ezala ki ndenge to banor 5 ça va idée. Donc na beta ki album na ngal boso L apostrophe. Na sima ya L apostrophe album nini so ya ki Olanda. Kuna na nouvelle écriture. Après L apostrophe na obeta album Fulangenge. Fulangenge ezaki album moko po na nga ti lelo na za sona yo kango na mona ngo eza album moko e propulsa ki nga po eza lwa bénédiction na tant wana pe na ya kobota mwana nga mobali na tango to sa album Fulangenge na kobota roi ne ya mwana pe ne sala ki sikoyo motu na nga eza boye tango yo koti papa mbe papa mimi na mikili ya poto ndengo lobi wana na ngo tel sa ba na biso mwa muke vi ya papa mbe za ki ndenge nini à part na bangongo boza na musique ce qui botikali tant que soit za ki ndenge na ko vana bino ndenge nini na ba répétition azai ko kota sa bino mara mundenge na ngo sa so mo muke muke vi ya papa ma ndenge yo yebeli yango na mo mukusi en tout cas papa we mazaki comme papa et pas na biso po na répétition chaque fois ba sa biso il faut qu'on travaille abanaote à biso chaque fois il faut qu'on en amour bolinga na entre bino poso bosa na bolingo boba rosala toujours succès donc faut bosala na amour abanor li kapenza to travailler po abanori quoi prendre biso pena travailler po yemo rezaki répétition sur les 9h bomona e azana na 9h azana na 9h a pour répéter ti et répétition aussi là donc biso to aprena ki penza ndengwana. Et ça qui en dehors ceux qui répétition ou concert est si le bien beau fandi papa bando linga mingi ko blague ma solo boko solo la bozo seka en tout cas na ba conseil donc à ça qui pena papa penza azala ki papa fait papa wemba pe a son âme ngai pe na mona ka kwa papa mba pena kienda pena mba mingi ponga na banda ko linga papa mba mingi. Et là, on a bandé avec les amis et papa et mes amis et là, t'es là. Azaki déjà papa, mais ce qu'elle a dit, il a banné. Ezaki penza le col à moto, azana no gêne ma case. Tout ce qu'on a dans ma son à biso, ce qu'on a nouvelle écriture pour nous, on a un bois à candé, ni bois à candé, ni bois à candé, ni bois
vous avez que foutre mal quoi bah musicien sous surtout de tout cas qui va foutre mal à la fin du mois rémunération à bien les attendre ni pour la nouvelle écriture. Ah oui, et ça là ce que sale musala aujourd'hui les foutre en aïe ceux qui attendent sale musala t aux un problème soit banabo bas on va qui là si ou soit problème y a santé donc c'est là qui au commis et pas papa a remis sa bongo pour ma cambouana nyoso et kokisama donc et banabo passe néwana zaki ou le kanandengwana si qu'on a moment ni une nouvelle écrite à Yesus ah et comment qui touti comme ça l'album Fulangenge album Fulangenge et puis toqué tourner na Afrique et puis toqué en Éthiopie toqué Éthiopie ezaki na concert est le 1er janvier donc le 31 au 1er janvier 2000 pour ezaki na 99 toqué toqué mina Addis Abeba tout petit concert et sali qui est kuna orchestre et kabwani baninga mususu ba moni que non il faut tout longwa pour ba foti biso bien te il faut les aki bon ndo kwa nani nani ndeba longwa na tangwa ezaki loko la Ramazani Christian Nzenze Bendo et puis Pompon Miyake balongwa donc ngape ba yaki ba sola nangai ngana tali ngana bino ngana na ko longwa ndengo na te ponga na longwa awa loba papa mbaye moko ayebi singa na longwa bia bengani nga po ye moko mutu azwaki ngai a orchestre baninga balongwe esala ke tozonga kin na avion tomataki bango ba fandi mupanzi biso to fandi mupanzi donc to kabwani to songi awa na kin et sali ke bango ba yo sala nouvelle écriture de l'an 2000 nouvelle écriture de l'an 2000 o bango ba sala ki ba lobi ke bango komba nouvelle écriture eza ya bango et sali ngaka randenge sa ki to fandi to répéter te po esali pe nord qu'est-ce que bien te po papa mba sepela ki te papa mba na kanda na Ethiopie alobi na kena ngai na zongi na ngaboza pe na mayele te nga na zongi na nga na ke bo débrier ezaki pasi toye baninga ba osala makamba na bango biso to fandi mokomso na fandi e pa muninga na ngai bienvenue dans 5 to fandi na ye to solola bienvenue e bisinga ya bi ah po ya bango ba benga nga toujours Palme d'Or abiyaya mais ndenge eza boye oko telema pena ozongisa ba répétition orchestre ezonga oyobi ke nde ozofanda boye eza lokola orchestre ekufa alobi yango nde tofandaki boye na moi esali ke ba après-midi nga na ke molokai na village molokai namoni pe titi na Al Capone akoti pe ah titina solola titina abeteli nga pe lisola bi ah to sa yo ndenge oza deyo deja za obi ke soki bofandi bo travailler orchestre ezonga mbala moko epesinga ide na bino en tout cas il faut na lukana sek sabato ok tiere mokratana na tiri mon gratana to kid da dibola na si tiri mon gratana falagi mo guitariste c'est mon nom na zalana jeune frère na mamoko a su da dibola ti na sanction orchestre na kei e pa ya vie na nga Georges Ngalula o ya zaki bazaki ba batu ya papa Wemba na ke pa ya zolozi na si ya zolozi nga nde na zabo na zaki na posa na kota maki na molokai na travaillé na instrumentiste mais naza na mbongo te po moi café moi colia moi ni ya zolozi a solo liango pe na vie rivadelo wana papa mbaza na poto papa mba na poto ya zolozi a solo liango na vie rivadelo pipo a solo liango pe na PDG tario mulongo et sali ke bakangi selinga pe moi eloko na bengi ba master o bazaki
viens dans mon quartier à Bisingaï, moi na ya viens zenze ozaka pianiste na grand zaiko, moi na viens zenze azobe tapé sainte na matongé asaka na matongé na kien lukapé na moni penzenze poye kombo nzenze na juin zenze na ye na ye na koti si bango maki na molokai na molokai na travaille na bango tombo pourquoi tout la mukaba 4 heures tout travailler na faire travailler orchestre ma répertoire presque tout orchestre donc son et comme il pena bien comme surtout travailler na ba 5 heures na moni Big Zass libérateur au chanteur national libérateur aye a outa na ye moi sport naé aye à côté wana ah libérateur ah il y a un yembelanga na banzembo presque tout à défiler na équipe na orchestre Ivandinga na bi non en tout cas au faux la zone soit pas jalousie il y a jalousie tala boye en tout cas il y a jalousie ah mbalo tomoni il faut toko tse non ma équipe na place moko ya bien bozala ba mingi so na na Bel Air est ça non loin Hôtel Bel Air, non loin à cimetière, il y a Mbenteke. Wana tokoti na Mbenteke to bandi travailler baninga musupe ba ye ba Al Pacino, ba Christian Lema, ba Checo, Ibos le Grand Bati, baninga ba ye Apocalypse Yajan. Ba ye tokoti pe na Mathieu, na Mathieu na to travailler na ba nzembo na biso sika. Nzembo na chose si kana ero sala nzembo oyo paradoxe o na yemba ngenze ke komi penela nga ezara nzembo na yo oui na ero sala nzembo wana pe o na dedia ke on a pe de jetar le mulongo na sala nzembo na papa wemba ba ebisie a uti poto ai wana bokoti studio te kaka bozo sa kana maki a uti poto ai papa wemba yoki répertoire tobeti bobeta na banzembo na masika to bobeta banzembo na chasika na beti nzembo wana oyo wana paradoxe papa yo kiango papa telemi abi depuis le orchestre comme na mon nouvelle écrite akepe ba journaliste le roi bayaki ba chaîne landaki moi mingi asali pe ba interview na ye a lobi ke non orchestre depuis le comme na mon nouvelle écrite. Donc par là, et comment il peut nouvelle écrite. Et comment il nouvelle écrite. Série 7, série 8. Et ça qui peut être fort, na yo, pendant au salaire qui mingi, au salaire qui peut être fort. Ou alors, ce qu'on peut continuer, si vous avez un moment où vous avez un moment où papa ou un moment où vous contrat wana au besoin qui bateau parce que baby solo wana qui bukinda qui après papa mais qu'on coupe mais ce que wana ina zwa siko yo makanisina yo tango boke voyage wana et ça ma kindenge nini na podium mais akindenge niti et comment niveau que papa mba kufa wana zobe tepso version oyo ya yo ndenge yo moni la ki makamba ndenge zale la ki ay ezaga sona na obeta di solo ezaga pasi mwa mingi mais bon Tozaki na kin et comment gitan moko oyo tozo déplacer penza mingité et cela qui que papa abeli na poto et puis na poto de nzamba sali nzoto ayoki bien ayekin l'air ayekin alandeli makambunia sorti et médecin autorisé abetanaye musique. Et ça, il faut tout voyager, tout kende Côte d'Ivoire. Papa le dit non. Tout kende à ta voyage oyo. Tout kende voyage oyo. Et ça, pokaka, tout bima. Et puis, moi, nini, et ça la. Ma mémoire nabiso, et ça la moi, calme. Tout bima, karandeng, et ça la va. Voyage, on est à qui bien, tout travailler, peut bien, tout travailler. Papa a zagi soka ye ko yemba abana yemba ka eske nzembo na ka eske po biso to répéter ba nzembo musu ye soka ye ka rep non chef il fallait na répéter to beta eske to kepe voyage to kena très bien to je vol na biso na tongo na to kompe na Côte d'Ivoire très bien
le même jour tobeti concert moko ezaki VIP ezaki d'autant beaucoup moi bobeta déjà tobeta concert tobeta concert na pourquoi na haut tobeti pe concert en tout cas concert on ezaki très très bien il est ezaki très bien lobby na ngo ezaki repos tous ayez na moi repos quand on est à la tofana hôtel na moni papa ou mbaye ah mbuta ndenga nini po ya ba obenga toujours mbuta mbuta ndenga nini ah bien papa na moni photo réfléchir tout ça la répertoire moi mususu par rapport au tobeta ki wana po au tobeta ki zaki répertoire acoustique tobeti ba relan tobeti ba répertoire na eba Shomi Dowe ba Maria Valencia ba wana kuna il fallait tobeta répertoire mon pe moi mususu totia neti ba kaoko korobo banani témoin banzembo oyo eza eningisa ba est-ce que et puis na suka na moto kozonga ba banzembo ndenge zaka ba awayo kei banzembo ayemba ayemba kana piano to solo ni na na vie to ça très bien na tango wana botika ko constater loko moko te ke malaise o ta nini bo vous constatez le côté azaki normal très bien to seki ku to seki ku tayebi singa ah chef na monyo fandika boye o mela rien o mela rien ngala bi non papa ta na fandika boye ba pesa chef mwelo mwa za la na ngopo le msuko ko mela na e na ndenge ka e sala e o sala ke lobi na ngo lobi na ngo e koki lobi na ngo na tongo ni se jubi se toke restaurant to lié et puis toke sa balance toke pe to sale na biso pe balance na biso pe bien la balance to kouten na papa pa ya ki balance to solo li ayip singa non il fallait ki ngana zo ngana pe mananga muke nani on sa la balance kana ayip singa non balance to holande lango chanteur na biso Guilhem Adova a holande la balance ya mikro na ye kepe ye pa ke na ye a biso zongi to sai balance na biso to sai balance a très bien to zongi kande nge zaki concert biso to beta concert na donc e za la partir ba 5h et puis so to beti concert wana 5h du matin et puis so to beti concert wana to rejoa vol na biso to kende na ville mususu vers ba 2h 3h du matin papa Benginga on a un téléphone allô chef il fallait qui oui ça ba musicien nyoso ko kitana bino bokanga ba sac tout pour to ce to beti concert ba la moto ken aéroport to ken ville mususu ba sali pende on a l'air na kiti vers ba 3h ba 3h du matin on a na bandio benga ba tout nyoso ba kiti vers ba 4h bise jibiso to komiti na numabo to fandi kuna na numabo biso fandi na nini na loge na biso na loge na biso na moni pe papa ndenga zo leka akeyi pe na loge po batia kiye ake kuna ye na Corneli Malongi waza manager na ye waza manager na biso lelo pe ba ke kuna ba fandi na moni on ele malongi ayo benga ngai ke papa zo benga nga ke te kuna to fandi pe na papa to sala programme ndenge ni to banda banze moni bo banze moni ni to beta nga pe na bengi baninga mususu ba musicien ba ya po biso ezaki to sangisa ide presque biso tout na ndenge ya bana la sa biso baninga pe baye to komi pe ko sala to sala pe programme to banana l'air to sala programme wana via fandi na ye azo mela na ete na ye calme banini pe ba ndeka e sala pe presse pousani pembeni o ba bazwa mo interview calme mbala mo ba komo benga viva la musique na podium amon papa bravo bravo chef bravo très bien j'ai calme donc à ça qui peut pompage na bien dès qu'il y a
Azaifi, tu m'as tipé na podium. Tu bandi na bisopé très bien. Et au coma, na tamuko, tu m'as mis japoué. Wana, tango bino bo matakina o liboso. Bino bo beti ndenge bo beta ka liboso wana. Tu bandi ke na ye. Bo bandi do bo matakina atan ba bengi nouvelle écriture. Bo matin ba mona papa yon malamo. Biso to matina nou ka ndenge salaka. Balance moi à moi rapide eh. Et puis via Mati to bandina et to bandina ni témoin ce côté mon papa est coupé ça qui nzembo liboso to bobeta ki danze momoko apo em balinda est coupé te to beta ki déjà to beta ki déjà to le ki déjà ba trois titres trois titres bandako to bandako ça la ndeng enchaînement net to le baba to tina nani témoin to ena anal analengo et puis l'air touillé na esque de papa yokoué de na seben nango papa yokoué donc ezalaka pas si trop donc ti lelo na vie nanga na linga kokanisa passion wana te o na mona ka mukolo wana donc na koka comprendre ngo te donc ezalanga pas si moko ponga na vie nanga yi na papa wemba na fanda yene pendant 20 ans. 20 ans. Pendant 20 ans, papa wemba et pas nangai. Donc papa nanga. C'est ça qui a ta problème, na zana problème moko mona to solo là à conseiller nga penza na ndenge o papa zo conseiller mona. Eza pasi mingi bandeko batali ya Diego Lola News nga mo pesani ngai nzoto malili sanga pena pasi mingi tokomeka koleka page wana po ezesika moko ya pasi yango na profiter ko pesa mbote mingi na Claude Ndekama esika ozali na pesi mbote na yo uti pa boss na ngai Diego Lola News a pesi mbote esika ozali siko après liwa ya papa bokundi makamuno sesili. Orchestre siko etikala ki na maboko orchestre etikala na maboko ya nani na minito lokwa yolobiko za chef d'orchestre ti lelo bozo continue ko évoluer et puis boko sa msala ngo ndenge ni mikamwa ko speaker tsumuke oui omoni papa tika biso na podium tika biso na scène donc atikela ki biso pe répertoire mobimba oya za nango oya sala ki répertoire oya viva la musique depuis 77 Tikino lelo. Donc, atikela bisope héritage ou ezali viva la musique anaye. Donc, viva la musique de papa wemba. Pour viva la musique loko eza de papa wemba. Donc, eza orchestre ou eza ya ye. Donc, mukolo nango eza mama Amazon. Eko kokufate. Po ngai na ndenge oyo na kota ki viva. Depuis bon jeunesse nangai tilelo bo tata na bana na mona kike eloko wana tokoko bo mangote po eloko wana grâce nango grâce ya papa we mande biso toza bato chambo yango na zwaka pena decision elongo na baninga eloko na biso oyo tokoki siko papa to chambo zo decision ya kubomelo ko temelo to ko mona pe ba division kaka bato bazalaki kuna bato babendani mwa moke na kutanga Bendoson na kutanga nani bakombo na bango ekimikimi nga oyebike babendana ki mwa moke bakendai kusala oya bango et puis koko mape bakomi kuna bakabwani susu mwa makambo mbinga mbinga siko pona nini ba depart wana pourquoi ti lelo bozo kwa kusangana pe liboko mokote bo pesa biso pena musique o biso tolinga ki mingi bon omoni mukili ezalaka ndenge wana omoni mukili ezalaka mutu akozala afandi awa na environnement oyo akomi na posa komomona neti environnement oyo ekomi susu bien pona ete akomi oyo ka posa atala libanda l'air mususu pepo na ndenge oyo ezalaka po azala pe a l'aise na ndenge na ye omoni biso mwaeto kanga bato eza te biso maloba na biso eba ozalaka bonne chance nzambe asala po eza art eza bazabandeko ata toza ndako moko te
tokabwanite toza bandeko to balobaka bonne chance bon vive la musique ape eza institution. Les hommes passent, les institutions restent. Les hommes passent, les institutions restent ningolubiwana. Mais si ko ti si ko yo banda papa mbake ti si ko nanu vive la musique sali ata album ti. Na sima papa wo bato kake bato batikala na papa malgré ba départ ndeto uti ko loba mais bino bato botikala ningolubi ko za chef d'orchestre. Ti si ko album ti loko tozo yo kabino penza ti eza nini. Album est salamaki, album est salamaki, album ya kitoko, album kombo nango, la voix du maître. La voix du maître est salamaki, album est dans la plateforme nyonso ya téléchargement. Les albums nango kitoko, les albums oyo to salaki, album hommage, oto saki appel na ba grand frère nyonso, presque. Nyonso bazaki na vive la musique. Mais tomo lokwa ki bosali pena promotion yango te potango koluba bongo bande komsuba oza d'accord nanga ke ba ebi penza bosali promotion te ndenge zala ke promotion tango papa zala ki musique eko bima mboka mombe ko eba ke papa mbasala album tel tel bosali pena promotion te pourquoi ba distributeur ya album wana la voix du maître bango bazaki na bazana etekeli na bango oyoyo bazo salela po bango batiaki na plateforme tout ya téléchargement donc bango bazo tekela ngo na ndenge na bango na ba mukili mususu et puis biso pe a na kin promotion na ngo to sala ka ndenge za ka malembe malembe et puis ezwa nzela na ngo nete ba nzembo na kata album wana nani atinde mbukuna na naimbi kuna Yana biso redi ya misi ayembi, yana biso Stino As de la Chorale ayembi, yana biso Luciana de Mingongo ayembi, yana biso Juna Jana na papa na maître James Nadaju ayembi, ndeko na ngai kamarade na ngai Ramazani. Donc les albums sont sangisi pena bato nyonso to ya kalakala wana. Oui, les albums sont sangisa ki presque biso nyonso bana famille moko bana papa moko. Po les albums moko ekotika la libela etika la libela po na histoire ya musique congolaise. Po mingi bamona ka soki patron visionnaire ya orchestre azali susute bamona ka orchestre fo kufa. Biso to la kisi exemple. Et ça la paix sous côté pour batunyo so un jour basa la kango chaque fois pour mukilango ndenge ça. C'est quoi yo papa tosha bato bakoko zo album wana wapi ce qui ndete mutatali o bwalbi kete na kota kuna na tala na yo castino na yo kapere dia misi banzembo ango mutakoko kozo ango wapi papa wemba officiel so ba beti na papa wemba officiel ba mon na ba clip ya banzembo o salamaki ba clip o ezali et puis so ba beti na Spotify ba beti la voix du maître vive la musique de papa wemba ba komona album wana bande ko boyoki esika o boko komona album wana bande mboza kuna balobi bande mba kitoko po tweto ki redi a misa yimbi kuna na kati et puis Stino na papa Juna Jana na seke makambo pene ya malunga mingi za kuna siko ba programme ya bino ya viva ya muzika eza ndenge nini soki bato bako luka bino bato bani babeti sabino okokopesa programme na bino pe ba message na bino biso to repetaka et puis to betaka na bar Kimpwanza o eza na rond point Kimpwanza victoire na commune ya Kasavubu to repetaka wana to betaka na chaque mercredi pour concept moko to saki ya sika concept angoza mercredi viva donc to bandara de 15h à 21h donc na mercredi viva wana eza concept moko to betaka ba répertoire ya ba génération na génération na ndenge papa et moko balo ba de génération en génération donc to bandara na ba répertoire ya 77 neti oyeza ki ya banda 77 ti 81 Oezaki, ba répertoire batou mingi bayebi et puis to zora ya ba 81 ti na mukola lelo soto beti o ba vie na biso ba King Kester bazalaki ba vie na biso ba
ba jengaka ba zalaki ba vient biso ba bipoli et puis toyé oyo na ba yana biso ba redi ya misi ba vient biso ba marai marai ba vient biso ba bastino ba vient biso ba luciana et puis toyé oyo ezaki nouvelle écriture donc beaucoup ça pe na ba répertoire wana nyo surtout na ébité papa to chatoku mokene pe ya kochité to comme na suka to ko si sa émission ya biso message na ya suka ezaini ni pe bambote na ko pe c'est pas nani pe soki mutazu azana besoin ya papa to chako ko binga ya numéro ni bon na ébité za message ya suka te po po okoleka susu eza ya suka pone émission ya lelo ngai na na lobaka na ba fan na biso ya Viva la Musique. Vive la musique na bino ezali, vive la musique ndenge bino mon bolobali, vive la musique ne mourra jamais. Donc vive la musique ça toujours, vive la musique ndenge papa et moi lobe de génération en génération. Vive la musique ça toujours. Donc na osengaka toujours ma soutien na bino kaka ndenge na lobaka ezala. Donc sur tous les plans, sur tous les plans ba soutien na bino ça la biso bien pour to simba toujours et loko ezala toujours makasi. Numéro nanga eza 243 9 98 18 34 84 donc ba programme eza ebele ba programme pe eza ou eza na temps ou na na réalisation ya album nanga et première fois na sala album na sala banzembo ainsi qu'on a cet album nangai titre nango eza noir sur blanc noir sur blanc na ebi ke broyo kango donc eza 27 ans de carrière nanga na Viva la Musique ba autorisé ngai na sala album nanga ou titre nango eza noir sur blanc eza album moko eza na banzembo moko et ozala bien l'air yobima broyo kango bambote na yo papa tosha bambote na opesa mbote a trop na j'aime que puissance. On peut s'embotter trop na Gérard Basilwa. On peut s'embotter trop na Monsieur Proctor Andrix Cabassel. On peut s'embotter trop na Fanny Adoubiani Chandrel, maman Abrevaël. On peut s'embotter trop na Jenanga Ogi Banga. On peut s'embotter à Mingi Cornélie Malongi Grand Loge, directeur Didier Bokelo. Merci beaucoup Nayo Tosha Fulakanda. Merci bandeko batali, je crois que ezaki important ya kobenga papa Tosha komeka kobeti ya biso sur solo ya papa même po papa même azali artiste to ko bossa na raté to ko lo raté que masola papa même to sto yo kandenge ni te papa mbaza artiste oh tout le temps il faut to zala kawana to yo kaka masolo na epo azaki munene mingi to komi na suka ya émission ya biso penza to komi na suka na sepeli mingi na bino balandia Diego Lola News na confiance boko sa ya biso ya ko partager ko aimer pe ko tika ba commentaire na bino na émission ya biso ya lelo en tout cas to komi penza na suka émission ya lelo na dédié ango pena spécialement na gouverneur de la ville papa Gentil Ngobilambaka na dédié yo émission ya tongo ya lelo et puis na pesi mbote mingi na mama Matimbo Kongo pe mbote bele na balandi nyoso ya Diego Lola News. Merci pour na lelo to suki awa na émission ya biso ya ngunda Diego Lola News nzambe mbunza pambolo mo fils parce que service c'est comme quoi qui toko toko ya bénédiction na biso ko sa émission mitoko donc za classe yo moko soko songe na lelo c'est-à-dire les après classe je dis et je vous remercie. Diego Lola, Diego Lola, Diego Lola, Diego Lola. Et faites comme le président de la nation salsa, Delvis Salsa Cero. Abonnez-vous massivement sur Diego Lola News Télé. Diego Lola News, nous avons même besoin pas mon fils. Parce que vous savez, c'est comme quoi qui toco, tout le monde a dit que c'est un c'est l'émission mitoko donc les classes yo moko soko songe na eloko c'est-à-dire les après classes je dis et je vous remercie. Diego Lola, Diego Lola, Diego Lola, Diego Lola.
et fait comme le président de la nation salsa, Delvis Salsa Cero. Abonnez-vous massivement sur Diego Lola News Télé. Bonjour à tous, c'est Kanda Bongoman à partir de Londres. Bon s'abonner massivement à Diego Lola News. Yangonde et Ali Kopé Sabiso, histoire et musique Yamboka Labiso. Histoire et pays. Diego Lola News, seule chaîne où Yokozoba Sango Yamboka, y'a musique, pays Yalukumo Yamboka. Kanda Bongoman. Bonne journée. Diego Lola News. Bienvenue sur tous vos abonnés. Na Diego Lola News. Ozala nani. Ozana flat na yo. Ozana pressing na yo. Oza na wenzi na yo. Luka Diego Lola. Talabiso batata munene. Mbuta zwezu. San Diego Lola News. Oye banate yaka. Yaka, na Diego Lola News. Ndo ozuki toko, ozuki lengi, ozuki visibilité, ozuki clarité ya vie, na Diego Lola News. Diego Lola News. Ma image est en qualité, Diego Lola News est au bilingue. Bana kala mwe abonne vous massivement. Kaza vous bon s'abonner, giri bon s'abonner, bana lumba bon s'abonner, seleba ou bon s'abonner, bana boumou bon s'abonner, yingwala e bon s'abonner, kisana mon bâton s'abonner. Diego Lola News est ma cambo, Diego Lola News est ma cambo. Chaîne à viso yamboye, tous abonnés massivement. Diego Lola News à yamboye, et là, quand on se la qui yamboye, il y a un peu de la qui yamboye, il y a qui yamboye, il y a un peu de la qui yamboye, abonnez-vous massivement, Diego Lola News et Diego Lola News Makambo, abonnez-vous massivement. Ciao, on est ensemble.